Bana mama bozali famili bota boni bino kuna nzambe apambola bino bonga nga bajika shu bajika fan bajika love bajika family and sister boni pe bino kuna nzambe apambola bino o bino za ki mondial international mokili mobimba makulu mwa ba fera banet la paparazzi de la presse autrement dit bosolo na YouTube bana mama kolala kolamuka bana mama kolala kolamuka Oyoki lisolo oye bwaki beaucoup d'encre sur les réseaux sociaux batubaka mwe. Yango na ko senga bino kaka boza la scotché branché cimenté na Ijika bébé Amour TV makambo ezali. Bandeko makambo to yoki bino sobo sibo yoki mwe na zong sa e pa ya mura de la presse. Toko zong sa ngo me mwe pe to zong sa ngo pe mususu ezate bino mwo yoka ki ango. Et bandeli tisuka ya mwana mwasi oyo na Belgique mobali abimi na mwana na ye ya 10 ans oyo ye moko abota mobali abimi na mwana ye moko abota ya 10 ans ayepe kobima na mwana ya mwasi oyo babengisaki mais affaire ango eza mwa louche na ndenge nini na rozoka ba parti moko essentiel yango bo simba bokebi na banina na oyo mwana mwasi alobi boy na hôpital place à Kenda qui peut basale insémination ce qui peut in vitro mais il y a le insémination normalement ce bon ça net in vitro basenga ka ba super mais ya mobali ou ezali ba mai ya mobali ba examiner en gros pour batala kate que moi si aza batala kate stérilité à moi si moi ça ko sala ba examen Ba examen moko ba ko fungola e ba ko tala ti ba matrice ti ba biloko ebele bele ba ko tala ba trompe ba ko tala pe soki azo sala ba maki hein auto benga ba ouvert ou soit ba ville bande ko ba ko tala ngo soka zo produire yango basi mususu bazakana baza soupe na ba maki te peut-être za age peut-être za stérilité peut-être azabe age naye akoko bota mais azui oyo babenga ka ménopause précoce donc azui ménopause avant l'âge bamso bazoka ménopause na 32 ans bande ko ramu ta ko sayote alors moyen mususu ba scientifique ba bimisi to ba médecine to ba médecin kutu ba bimisi to médecine et médecine et bimisi koloboyo médecine et bimisi que bakoy ko sala insémination ou soit bakoy ko sala in vitro moi na expliquer on a détaillé za te toyeli makambo na te nga côté na kanga ki kaka côté ndeko na biso mwa sala biboy bo simba bokebi tango mobali ye hôpital mo za na Belgique za IZ Bruxelles ezali pe na o babenga ka Brickman alobi bango makene na IZ Bruxelles au hôpital wana za pena makasi mobali tango akei ko pesa ba super mena yekuna amema kinani mwana oyo ya mwasi mwana oyo mwasi abota na mobali mususu oyo ayane na libala amemi yekuna po basala test ya sperme aussi longtemps que bo simba bokebi mwana wana asala ba avortement mbala misatu na mobali wana siko ni oba ke mwana wana akoma sterile mwana wana akoma sterile po mobali ya botaka mobali paza na mwana 10 ans ndeni bakome ma mwana ya age ya 17 ans baya na ye akendeki na mukanda nini na mukanda mama na ye parce que komme ma mineur te yo adulte oke no komme ma mineur na hôpital po basala ye bino na mobali boke no sala test ya spermatozoïde alors tango mwasi akendaki Bayebi si mwasi c'est déjà trop tard. Mobali na yo kombo yeli biso asia pesa ba super menaye awa pona mwasi mususu. Yo kasi ko yo réponse ya mwasi. Eloko etika kingai bande ko bosimba bokebi. Mwasi alobi boy. Azobi sa seme kinaye. Et puis aza zoba, aza mayele te. Hôpital azoba mobali aza zoba, aza mayele te. Hôpital okaka ngana etokenda konduka ko bota ole a changer ata hôpital ole a changer ata hôpital
amemi kaka mwana na ngano hôpital wana nde bake kopesa superme est ce que ça donc soki mobali amemaki en hôpital mususu do Brugman donc yopo ngo ke robota kana mobali wana bande kweza somo basi batamangala Congola Brazzaville Congolais RDC a été la mungwa. Angolaise, bato balo bramanga les alokola kindo kili kambwali bala. Akokozo ata satana. Soki satana lobina la tiso voile. Moi sa congolaise on dimana e satana. Satana peno mona ka satana. Non. E bakate bande konanga pona basi ba congolaise. On dirait ba bisa bango batonga cimetière moko boya basi ya mabala. Soki okufi ba hokundo na cimetière wana poza ya ki marié après cimetière on a directement ke lola bande ko na comprendre nakate côté wana epesi biso to lo ba ke bo sima bokebi na analyse mwana mwasi wana mama ya mwana wana ndenga lobi ke il fallait ba mema mwana wana na hôpital mususu mobali na za zoba seke ya bengi saki mwana nepo ayeba ki azo zwa suze mite to asi azo ovile li susu te do azo su na ba maki te to ba na lingala yango na benga ki mwana wana po ba longole de maki ou trois po ba ko longolo pe de mais opération ne swaka po ba chaye na libu mwa bota donc asangi sa ba super mais ya mobali na ye na baba ba maki ya mwana na ye bataye na libumu poka ka pesa mobali wana ya jigolo mwana o ya bengi sababu ye mtabengi si s'il vous plaît yango moni basio bazo bala mibali ba mona ka ope ya ba mongo ba benga bokai pasi telme za role na yo te mobali nda ko akobala yo elom kitera tellement yo lingo contourner bible nako sembe na mnobo kina kotondi sa bostra kuna tellement bolinga ka bo contourner bible binonde bozo mibali en charge binonde bo sombe la ba kaleso ba basket binonde bo bala bango yango zo komsa na niveau bande ko loko kamsinga munoko mobali wana zotia bande ko noki balili na nzoto bande ko totika li solo te toke nango analyse malembe malembe toko tano ba côté essentiel o epesinga pasi na motema pona mona ke mwasi ya congolaise za motema mabe na likambo ya libala o mona mwasi ya congolaise akoki na ye kobota na mobali ya camarade na ye mazo ye bate soki kamana na longwe libala te eke afandi na mobali na ye un jour mwana wana ya bota ko koma enfant bâtard un jour mwana wana ko tuna ye wapi papa nanga andibi a vivre na mobali na libala moko kinchweki ke mwana lobi afuta na epoka se etali ete yango moni bazoka bambongo ba location familial ya bana bambongo ya bakaf bazolesa bana spaghetti tongo midi pokwa bazokendela bana suki salite na classe basket ya malongate po alesa ka mobali akongola mbongo abengisa mobali na Congo bwa mitema mabe Leona yeli bino. Boza plus que ndoki même. Na sata tala kamwa kabino. Yangwa komisa komi. Ndele babala rasoka lingia bali jeudi a divorce vendredi. Mundela kobala lundi a divorce ne mardi. Me bino bo mona pasi po na kobala. Sata na komisi bino li bala pasi po a faire souffrir bino. Bo matama ngengenge ma be. Awa bo komati ko lala na beglise di lundi a dimanche. Ko lukaka mubali. Oko mona pe pasi a kopeso mubali a malongate. Po na nini ki motema ma be leki. Omone lokoko. Soko mi komisa ngolo ko la nzambe. Bo komisa libala idolatri. Bo koma ko adore libala. Nyo so tuwana, bo lingwa mobali te. Me, Gisela yebake yo bala. Mireya yebake yo bala. Pupeti ayebake yo bala. Sila ayebake yo bala. Po sale la kaka batu vantar. Po ola kisa kaka batu yo zana mobali. Soko moni batu moni dadzi ya. Dadi kuta sombeli nga boy omikosa komiboma kanzoto no ya pambeza ki motema mabe ki sorcellerie inconsciente ndetambu sakayo mama dadi asombeli nga saki hein omoni dadi ko omoni poapoa omikosa kalolendo apambo zo souffrir bande ronanga
kene na ba nationalité nyonso mabale za facile kaka bata mangalo congolais Brazzaville congolais Kinshasa na congolais RDC lekela mungwa po bango ba mona ka libala ko eza lokola akomi na lola et puis ba bala kaka po ba concurrencer na bato babala kaka poala ki sabatu na quartier ya bala poala ki sa famille ya bala nzoka ne mbongo libala abibale liyemoko mbongo libala za ya yemoko mbongo fete za ya yemoko akoti koti banyongo za passe timu koloni bande konanga batamangala boko comprendre tala mobali na munoko azotia on dira violer mwana ne mongo te tala mobali ya munoko azotia alobi ngai kutu nengina kanga bilamba na ngana kende ye mutazo menasenga biso ki na meki ko kenda ko sala nga mabe donc moi sona zata na posa ya kufunda même na la police te et puis oyo za danger nde ko moi si ayeba ki bel et bien que mobali wana azalaka na libala na Holland po bane ko beta drum et pa ba makoma oya nanana abandaki ko beta drum kuna bando na ngai mwana mwasi wana abandaki ko beta drum et pa ba makoma donc na Holland azalaki na mwasi wana pesa ba témoignage o bande ko ne moko bazolo bake aza muto a violette viola pedo mwasi wana yo kaso bape na tuna ya wanga na mobali nina sandi make ngana zalaki yango yo kipaki kututo tuna yete yo lingaki ndo prouver olingaki ndo prouver batu baye bake na ko prouver ye na ko do surtout bino bosaka ko surtout lenga mwasa congolaise so mobali na za mobali ya batu ka komi ya ye mama e ya gagné coupe du monde. Il a eu une médaille. A gagné la Ligue des Champions. Surtout, quand on a raté, il a eu un bali qui a été fait. Si on a eu un bali qui a été fait, il a eu un bali qui a été fait. Il a eu un bali qui a été fait. L'Olendo pe kuna na bosta parce que notika mobali on maboko anzambe ki ya biboara na sina ebisibulo mobali wa sala mutu mabe akosala lisusu mabe ba osa na moninga pene na yo ndaki sana yango zala ekenge mabe ba osa na voisine na yo eza pene na yo bango bongo te bango soki mobali moko ba ebisi obi mobali wa boma mutu yete nga ko bomangate nga na kotike na maboko a seigneur. Seigneur, on goûte une gâte à la rabino, na mawa. Car Yesu poza mutu mawa. Mutu nzamba biki siyo, ba yebiso ke mobali ana kota uta na Holandi, akima Belgique pona viola. Et puis ndenge mobali ngo kota holo bana ya lekine. Azo bana lekine nga na benga ki okaka, osunga ngande na ba prière pona zwa délivrance parce que naza envoûté. Kangala seki sakanga ye. Siko ndo yebi koza vute. Kalana nyoso mwana no moko makila no moko mamane ya kufa ta msuyo mto boma ye. Obimi bibido. E pi mkongole soka yoki ke nazala ki anvute wana ye. Nako sembe la pona mubali na nga na arashe ye. Mwana no kutu. Ako misteril ta msuyo robota te po ba memye na inseminasyon. Congolais soki babike mona na sana kindoki abengani mwana na ndako mais so balobi mobali sana kindoki akoti jeune prier pour mobali wana bika mwana tata noté mwana mama noté makila no moko mwana no moko okokota prier te soki balobi on dirait bazala ka prêtre ya kozela so balobi ne mama na omutakanga yo yango bala ka te pour mama ndenge akobosa na ke mama ona chai na nef mwana libumo model akoluka même te a jeune pour na mama na ye ata pour na mukolo moko. Mais ce qui mama bokilo a ko gêné pour ta la degré ya basse ba tamangala ba boya ba mama na bango donc bango ne ba pekisa ba bazana mabala te ba boya ba mama na bango ba boya ba tata na bango ba boya famille mobimba bango bandoki prière ba yela binote prière nini yo pasteur oyeba ete bando botama oyebi pasteur te bokutani na poto to bokutani kana mokili maman atona libumu abota yo papa bomona na baomba tinda au class lelo ba pasteur ba kote ya bino bobo ya batata na bino na ba mama na bino po baza ba sorcier bango nde batu malamu kasi te na kosale la bino mission ya Denis Lese ko bakangisi mingi bino bozo ba Denis Lese apengwa zo la kisabino nde place a uta
atie Bible liboso matie basi balati akomo pesa bino message congolais bakata zo passer message azola kisabino même l'église pétage bolanda Bible te si mabazo kana mango basi bana mikie bazola ta ba mini atie ba bière liboso pétage Bible kande baola kisabino sima a passer bino message kitoko nani ale kaka Denis lesse na nzondo recevé. Sazaki parmi basel nanza ma mineno bino bomona ka leloti. Soki le lozo sel bino pétage wana azo passer message. Azo passer bino message. Alobi ne vous emballez pas. Bon s'emballer te na makambo ba yebisa ka bino. Bazo kosa bino baola ka bino Bible liboso. Sali sa babola. Yo moko kotoza ko yaka pa mama ishika bebe te kendo ko sa babola place yo moko za. Pesa bato bazana passe. So zana mwana ndeko no mwa kufa. Atikela yo mwana, boko la mwana wana. Pesa batu anzela. Pesa famina yo. Batata mwa sino batata leki na yo. Bazaba ndoki te. Batongo yaka poto, po ni bali yako na poto te. Pastor mokutanya oyebie wapi. Po asimbi Bible na simanango petage. Yango bideni lese apase bino message. Omoni, bako sabino sorcellerie. Envoute ma certes. Je n'en disconviens pas, sorcellerie et zali. Mais, kala toba n'a pas lié pas batu. Au moins, pe mouna mouna katisi na ngambo a lié pe. Azara pe ndokite. Kala ki ndokiba n'a pas na ti ba famit. Lelo komata mouta a famino ta ko lia yo. Po na bu zoba. To buka culture na biso. Kale zaki mouta o kende poto bo vandi na kata nda ku bino nyoso. Bwebi ke mouta o kende poto lobi. Ake pa komi. Bolimbi sa makelele mutu pa ke ipe lobi na poto akomi quartier mobimba pe ba yebi ba ke ko tike na aéroport tala batobele akabi pe bilamba akomi pe na poto lele koma so lingo ke ne poto fo bombana banda be église bi nzambi nzambe ya batu basambela kaka tala ba catholique na bite ke catholique za bien batu basambela ba protestant o ba protestant o bazo benga mishoni batu basambela kuna azo kende pe lobby pe ba ke pesa ba voisine na ngambo ngana zo kende lobby azo kende on dirait de l'église ngo yango ne mutayela batu ba sorcellerie on dirait na kat église ne ba pesa bana sorcellerie yango sorcellerie ngo ekola ce n'est pas normal. Bali kote mnoka libala, libala. Pourquoi ba mindele soka bina zo bala ne prochaine akobala. Nano amoni mobali te mayebi ke akobala na ye. Mundela za la ndumba, bolimbisanga le terme. Azala sala kana moulin rouge. Soka le bina tiki moulin rouge parce que na ngina fondé famille ko mona lobby akobala. Pona nini bino ka ke koma difficile botuna ngote. Bota ndenge libala zo mema batu na pétage. Tala libala kote meminde ko mwasi. Ye mwande ko mwasi mission ni na bengisa ki mwana na ye foto yeba ndenge nini mobali amemi mwana no pitala pe mobali azo banga te mobali bina lingi na kende na nga lingi te mobali lobi na sali ba désordre mingi nazo zela kuta funda nga na la police yoka mwasi lobi lo ko mobo na za petite na batuni na basemeki na bande ko ya mobali bazo bisa ku mobali yo moko kende ko mitika po mwasi wana mutuna ye beba do ba lobi kutu basemeki babi me mutune beba basemeki kutu babi omoni oza ya na biso meto bando ya mbosu na bandaku na biso te poza danger public olali no mwana na yo moko tika na loba terme bo limbisanga basemeki do bazo kubande ko mobali balobi yaya kende ko mitika yaya on dirait bo bali wana za makambo bele bandeko ya boire ya manger mo ye fi wana zolo banini mama na mwana wana ote ngana zo banga soki yake kufunda ngali boso ba okanganga o banga bakangona la police pona nini seke bobengisa ki mwana olobite zelanga na obote lo mwana mwana na ngai ya obengisa ki mwana po balongole ba maki ba cha yo mobali akolo ba verite po mobali avandi alobi et puis moi moi si wana balali ndaku moko na mobali wana balali ndaku moko oyebika mibali mibali basara ne copte. Et kokoza la mwasi wana excusez abengi saki mwana wana po balongole ba maki po ya bote la ka poa poa akanga libala mobali sikolo bia lokwa ye moko atie mwana ne a la portée de tout le monde mobali pe lokwa mona kate ameki lokwa zakane viola viola ameki mwana zemi bu ya liboso balongoli ya mi bale balongoli ya mi satu balongoli
ya ye moko mwana pa bandi ko kak ko katula ye mobali ala babia fima ka ko fime baloba kite ko fime eza diamba na ye bisara binote na conclusion tozo chité ba mibala ba kongole ba yinakanga pona nini pona ya ka ko bimisa vérité na tsara bongonyo sona saki moko te mais sur 100% ba papa ne ba vanya ba ba ke mwa si oyo to yinake ka pa ba mazaba bo solo na YouTube ba papa ba kongole mingi ba vanya na ba sala ka te sur 100% to longoli kaka non 10% 90 musa ba ko tala ba film a porno ba film kaka ya porno tala na kati ya ba telephone ba ka ba mitakala mobali ya batamangala aza capable otinda $50 po batinde le kaka mutakala kudu ba mitakala ya porno no sa zo mona te ye kaka batinde le mutakala bango ba vanda na ndako ka zo mela ka ba whisky eh kaka tango yo bimi okay azu ba whisky abandi ko mela azu masanga zo mela soki diamba meli diamba ali abandi ko tala ba film porno na minute wa so mwana le ka kakuli mwana ti pongondo se telemi na esa bino mobali ya kongola se kontrola rate soki ozu muta musala yebake oyeli enyama na ndako soko yena kuzina ndako yeli enyama soko ye nande ko na leki na yo amwasi oyelie nyama na ndako yaya na yo yelie nyama bole ya kolia oyena kamaradi voisin bango balia kaka na se makolo ya bato meme mama na yo tomona kombie ba mama basilika nga na mona mama moko so na ndako amwana ne pona nini a tomboki mama ya jeune malata kama puta na ya kikotala ka mwana ndeza ko beta mwana maya moto mobali na butwa bimela ya longola mama li puta mwana mwasi wana bimana libala wana na mwana ne ya bebe mobali pe komboka ka banvuta kinga lokwa bakanga bango kana poe wana komboka ka banvuta kinga limbisanga nazalaki nini anvute anko mwasi kongoleso amonya anvute ale ya koti mabondeli bogoyo ya na bang na lobi basa ba kongolese nyoso te ya batamangala nyoso te me omoni analizo na sali bako komante ka mukie pe ba partager mingi te po ba kokoyo ka vérité te bango soki zaki tozo lobela na lobeli kota mobali po to lobela pe mobali na live na lobaki soki na lobi kota mobali wana nde ba kokomante me bango moko en soi lelo pe la plupart na lobi nyoso te po mibali ba kongole ba botamana ki ndoki na bango deja mais la plupart ya mibali ya ba kongolais soki tile lo bazabo po na basi ya ba kongolaise basi ba tamangala mose mutamangala jamais mema mobali na la police eloko akokamwa nzambe ye moko atambola ki na Pierre yo leki Pierre mais Pierre na Silas bakota ki e Paul na Silas bakota boloko Pierre pa kota ka boloko yo leki Jean o akoma apocalypse c'est comment on a kati ya prison na l'île ya Patmos eh bazalaka na prison me batambola na nzambe Yesu masi akutu yeta bakanga ke batenda ki ne pas Pilate avana kape monda na garde à vite ya mokilio yo pourtant ba ke ne pas Pilate Pilate ta musoko yakamba mote boze lisena wana boche na garde à vie bo mona ke bas batie bakange basinga siko yo okokite ko porter plainte pour nzambe lobi a César à ce qui est à César a dit à ce qui est à dire c'est que yo leki mo santu ko leka Yesu bandeko basi bondi melanga bandeko mibale ndeko na biso mwasi oyo akofunda te parce que aza complice mama ya mwana oyo balingaki basala mwana wana je balongole ba maki batya mama wana mais yeko sa ke mobali ya bete matcha likolo abimi na abimi deja na mwana avant mobali azotya muno makasa binga na kangi bile ona na kepena ko kima te so police ayeto kokende do mobali na zolo bana tembe po ayebi nini akosamba oke boloko ye mote ba oke na mwasi wana okoko mona ba bakosi akokosa siko mwasi na tikele ya maboko ya nzambe bakosaka Yesu alobaye a César a ce qui est à César a dit à ce qui est à Dieu akokosa ke na tikele ya maboko ya nzambe bande onanga pour conquérir bande onanga ba congolais bata mangala nyoso babinza mizambi bokenda bakosa bino yango mona libala kana bata mangala mteza difficile pona nini bokomisa libala idolatrie Likola libala bokene ba jene priere soki combien de fois. Likola libala. Omona pe mobali ngo bali no gigolo. Ozo kende priere po nzamba sungo mobali azana kitsa ya gigolo aya. Ozo trouva ngo normal. Bande rona ngai to bongisa ko sambela na biso. Mon peuple périt faute de connaissance. Tangu connaissance ezate ngo tozo sala buzoba. Tangu connaissance ezate.
libale ezali mutu na mibale bakuta na balingana ezaka en église te ezaka foko ta jeune prière te nde bapaye babala kate dit amen bapaye babala ka basa ndumba kutu babala ka osomon mabale koma pasi kaka na bakretien na bakretien oya bakongole na batu ba bakongo ba bangole bangoles pe na ba brazzavilloise pona nini biso basi musobele ki biso soto fungoli miso to bando longola buzoba wana tozana ngo ya idolatrie ya romona ke soza na mobali osi okomi ya ko sala ba vanta mibali pe ba mona ba komi bongo yango ba komi ngo ba mades bando no chela bino lobi si je leve basi ba komo bonde la tiba madesi ba koma mibali na bango malgré tout ba opesa sima tala degre ya basesi ya mwasi ya mutamangala et puis congolaise tala degre ya basesi ba koma na ba complexe d'infériorité ba koma lokola ba nini désespéré donc moi c'est congolaise je suis balité za désespéré yango wana moni mibali bazo sakana na bango yango moni mibali bazo komisa bango na niveau prière et kosa bango yango moni ba pasteur ango bango bazo so bango ya mipiku 4 4 5 5 ye mutalba kino gêné prier ko zwa mobali mozi mobali te ko se retrouver na bureau pasteur ale ozingondo bilora moto azo beta na yo na bana na yo azo beta na mama na bino l'église kaka wana yango deni leso a deliverer bino kaka o akotira bino ba gêné prière po bozwa mabala le loi ye ko lebsa bino vérité o passer bino message to tchela bino bible liboso mena se na subasma ezara na ngo pétage to bandaka na biso ko sala pétage to zo ba mbongo na bino to voama a pesi bino message a passe bino message ke bo fungo la miso eza na ngo kope za shida eza ba magablo na biso nzambe azalaka susu te mais message a passe bino pe bo comprendre na ngo kaka te o moni te na clip na te bible liboso a te masanga bengi basi o ba lati ba mini jeep ba jeune fille ba bine la ye voilà qui sabino misala basala ka mais boko ndimana bino kakate bande hona ngai na ngai totika kobala pona bato ba mona biso ba yeba ke biso to bali poto la kisaka bag to la ta voile to tiana Facebook to tiana ba TikTok na ba Instagram eza yango te libala mobali alinga yo soki pa zate akozala ka pona ba mindele po ninde bazora libala eza nde ba enseignement eza nde bato ba lia bino mbongo Nzambe asunga bino ba faux enseignement wana elongo na mituna bibi parce que za passe pe mawa ba mama bazotala lisusu même bana te azotala kaka batu ba kolbanga etula ba kolbanga na bala kate na koli age pousani bien sûr que si mais Nzambe eza obilo bokenda olukate Nzamba pesa biso nyonso na kacha mokiloyo ezalinde ba gourmand lokoswa mbongo na ba guru ba komisa biso ba victime na bango po bazwa mbongo fo ba bangisa bino ba ndoki baza bando kibazana mwa bandakala po babank sebno libale zate ba bloka yo basala yo boy botu na ka kadie kadima kamnya mona neglise kaka mbongo na mbongo kadima yebisa bango ninyo mona neglise o ekimisa kadima na kei konsambela konsambela e kadina kei konsambela konsambela e dala makambo na kutani na yango na mangomba makambo na kutani na yango na mangomba Pasteur abandi kote ya comme d'habitude et comme il attend moi ma bonza Pasteur lobi bato ya 100 euros prière spéciale bato ya 100 dollars prière spéciale bato ya 50 kamois spéciale bato ya 20 dizaines de kaka biso bato ya mabende mawatro pasteur alobi nzambe alingaka mbongo ya mabende te papa pasteur alobi nzambe alingaka mbongo ya mabende te mbongo ya mabende oh mbongo ya mabende makelele lelola ye pasteur alobi nzambe aina surtout ba centime mbongo ya mabende Sousou mon dimi anzala ye kolele la papa passe
Alobi passeur, ça fait trois jours nano na l'été. Papa passeur, mikolomi sato nano na l'été. Ça fait trois jours nano na l'été. Oh, olie passeur a louqué la solution. Yo kaya no ya passeur na mondi mianzala. Fukamato sambela, Fukamato sambela, tolongo la milimo yanzala. Depuis Kamili Moyanzala et Kitana Mokilio, Mondi Mianzala na kondi mana ye ya Fukami. Pasteur Abandegi ko sambele la ye. Abashinde bayondo barondo ba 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 ba. Chente bere yondo boro ba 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 ba. Santa bara yondo boro ba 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 ba. Chikangoro ba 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 ba. Mili Moyanzala bima na nzoto ya mwana au nom de Jésus. Ezalaka Yesu Kristu soko koma na yo gege Kombo ya gege e uti wapie Kombo ya molili bo ebi soto ebi te yawe Kombo ya bosa bolo e uti wapio Jesu Kriste de Nazarete kita osala ye Kita osala Kita osala kombo na yo e koma ya kotekisa Kita osala kombo na yo e koma ya kotekesha Oh, kadima omoni makambu na kutani na yango na mangomba